Bienvenue sur Etoile Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Etoile Inès TV, c'est la qualité, la différence. ama kongole oyoka mpenza mpenza elengi balobi na congo bahistoire ba information nde likambo donc soki oza mpenza kongole chaque jour Jour niens so, heures niens so, bah ma et bima, donc bah qui songi a sika pe zo bima, et ça je vous dis. Salut salut cher butu, salut cher abonné, salut surtout les amis de étoile lune inès tv. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher boutou et cher abonnés, chère connaissance, les loups vraiment dans ma camboa somme. Ma kamboya som ba lobby et koinda. Moto etza totalement yakoupela. Irsil pechanga, gomez sila bisalou, le zabakuko. moto eza ya kopela bandeko toyebi te nani azopelisa moto wana nani mpe akokitisa batensio wana ebele ya bato balobi yango ye mans na irsi le peshanga baza bana ya tata moko bana ya papa elombe jusk'à present papa elombe aza ka kimia azoloba eloko te o juste eza nini balobi soki ezalaki bacomedie mosusu kutu batangaki na bakombo toboyi na biso polemikue ka ndenge ezalaka balingaki bapesa bango dejà suspension mais comme eza bango mibale bapomba sene bazoyokana te donc suspension eza te conseil mpe eza te donc moto ezopela chaque jour eza aujuste nini ebele ya bato vraimat ka ndenge ezalaka motu na motu azokota na bainformatio na ye alobi boye ezalaki nde boye ezalaki nde boye ebele ya bato bazokota vrimat na bainformatio na bango biso tomemeli bino vraiment information oyo eza totalement exacte parceqe makambo oyo toyokaki yango deja depuis kala toza na baadio ya bapreve donc toza na makambo nyonso surplace ka ndenge ezalaka tokendaki mpenza na source source d'informatio mpo na komemela bino vraiment informatio ya kitoko informatio mpenza ya kitoko na moma oyo tozoloba ndeko na biso star na biso comedienn na biso ya monene comèz aza ya kosilika makasi kutu na moma oyo aza ta kutu na nigeria te aza na kongo te aza na france akendaki mpona kosedétendre ka ndenge ezalaka antuka aza ya kosilika asiliki mpona nini bato ebele lelo bakoti bazocondane ye bamosusu mpe bazoenkourage ye sikoyo toyebi te to enkourage to condane to to, to to o toloba nini yango vraiment biso toye awa mpona kosala analise na bisoka ndenge ezalaka topesa bino pe bainformation tosale analise ya kitokoka ndenge makambo nyonso ekendaka probleme oyo ezoleka ntre irsil peshanga naa irsil peshanga na lesabacok gomes na ma gomes na, na lezabak

balingaki te irsil peshanga akende bazalaki totalement contre tomonaki yango bareaktio ya bato bamosusu ezalaki tkaa na bareseaux socioux bafacebook batiktok donc bato ebele batikitiki bamesage mpona koloba vriman ke balingaki te irsil peshanga akende bamosusu mpe tomonaki mpe bakotaki baemissio entoka fao ya bango yakoloba entoka tosedizaki to ke no basepeli na ndenge irsil pechanga ake nigeria sikoyo don tousa probleme eza nini probleme eza ke ndeko na biso star na biso comedien na biso ya munene gomez entoukas azwi bamessage ka ndenge ezalaka na mesage wana ekendaki directemet epai ya star ya nigeria walter, walter yanga ebele ya bato bayebaka ye donc bakangisaki bafoto ebele na gomez na irsil peshanga pe sikoyo batindelaki nde comedien wana bamessage ke ifale pa bazwa irsil peshanga ifale bazwa mutu mosusu akende kojue kuna parske mutu wana ba bango balingi ye nde ayebi kosala makambo sur sene ke irsil peshanga alors mutu wana mpenza akomaki message wana selon source dinformation na biso amilobelaki ke aza angole azalaki naye ata kutu congole te lememe message bayei kotindango epai ya chinedu chinedu bino moko boyebi ye entuka ye pe aza acteur nigeria alors batindelaki ye mpe message bayei kopesa pe na nimero ke efale bobengisa motu oyo ntoka longola irsile peshanga ntoukas mpona bamesage wana nyonso esalaki gomeze mpasi epi ya suka ezalaki ke bolongola pe gomeze na bafilme na bino abanda kojue lisusu te azala triste ya nolywood te donc bolongola ye botia moto mosusu yango esalaki gomeze mpasi makasi toza bato azotravalye dur tokende boye tozonga azotravaye dur mosala oyo gomez asalaka eza ya facile te bandeko aza gene donc azobunda pe mpo na vie na ye ka ndenge ezala moto nyonso alamukaya ntongo alobi antuka ifo nga penazala un jour boye ye mpe azotravalye dur sikoyo na bamessage wana nyonso nde esalaki gomeze entoukas pasi makasi cetainsi ke asilikaki ayei kobimisa vraiment ba-odio ya somo bandeko comme vous lesavez entouka na chaîne na nga naboyaka na nga kotia bavwa ya bato mpo na badroit d auter soki totie bavwa ya bato basengaka bareklamaka badrt duter ya bav na bango tks nga nahane na na nas azwz mwa baproblemoble yango natiaka bavwa ya bato te e dio wana yames ezalaki yasomo abimisaki basekre abandeobima na adil e wna etali biso te ezalaki babolingo na bango motu nyonso azalaka libre akolinga mutu oyo alingi eh, mutu nyonso azala libre eza teke parce ma alinganaki na lefe adilu stem deja asalaki soki uh, ekobo moo boyeto asalaki ndenge nini no wana mpenza eza vi na ye relation amorese na ye ye moko na, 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 na bolingo na ye dn ezalabongo abimisibimisi mpenza bamakambo ebele alobi mpona a, a n come eza boye nga mpe naza na mwa biloko oyo nayebi de tavie nakoki mpe kotekango neti matiere somo <laughs> yango tolobaka chaque jour bastar na biso na bacomedien na biso bino moko oyo bopesaka biso basujet akoya koloba yango lolo tomona omona bakomedian mosusu to bakomedienne mosusu ba soki balobeli mpona bavi na bango mbala moko bakoti na baemissio mpo na koloba o na boyi navi na, na nga naboyi boyeboye ma boyebake boy, boy. boy, bino moko nde bopesaka biso bamatiere bamatiere mpenza koloba babiloko mosusu toyebaka na biso te me ntango bokotaka baemissio ntango vriman bozala na bakanda bobimisaka nyonso nyonso ezalaka na pwasa sikoyo soki biso bachroniceur na bachroniqes tokoti mpe makambo wana tobandi koloba oh ekomi probleme oh tokolandela chaîne na yo o boyeboye antuka bopesaya biso bamatière nete oyo ezalaki matiere kitoko ezalaki mpenza kitoko cher congolais emonou vivant tozala na bolingo bolingo mpenza eloko oyo nazoconstate omilie de nous lecongola le congolaise Congolais, bolingo eza te toza na bolingo nde te donc biso ezaka mpona interet ya biso moko don soki oza na mutu bosekaka bopasaka bamoma ya bien boyeboye mei mais... mingimingi mingi, la plupart deja ezalakaka intere ya moto ye moko Donc, azo, aza na moto pembeni men aza pena ntere ayebie motu oyo m ki nangam naye ase nazluareaozw ngo aono soki totali pe bien na kongo na biso tosambelaka mingi makasi mai tozala na bitumba ebele tosambelaka mpenza mingi na kongo soki botamboli donc na avenu moko baeglise ezalaka totalemet ebele surtou bokende dimanshe nde bokoyoka donc kongo mobimba so eza ndeti ba eglise bakartier na baavenu nyonso eza baeglise na baeglize mei oyo ezomanke biso bolingo ezalaka te bolingo eza te tozolingana te donc ebele ya bato bapreferaka ye akendaka liboso moninga atikala na nsima epuis eloko oyo ezoboma bato ebele ya bato lelo bato ebele bazokufa eza cecommesi bato bazokota na vie ya bato mpona kosala vi ya concurrence vie ya vi kompetitio petetre ozosala vie wana ya concurrence na kompetitio na moto moko aza ta kuna te yango ozotia bato mosusu motema mabe don moto akomi mpenza naki motema mabe

ai nakoki koya aw mponaband fingaka bato i nakoki koy mponalob blobloba te nazalak w tat soki nasalibanalse nanga nyonso mwaparoleanzambe eta tozla na bolingo tozbna nzambe soki tozna bolingo bmonat ba babenedikio mosusu ekofongama baporte mosusu oyo ezalaki bl bomonake nzambe akofungola baporte wana ma soki bolingo eza te nt kangela baporte okomona petetre ozwi mosala mwya kitoko ma ozala na yo na bolingo te ozozwa bambongo na bambongo ma ozangi kimia na ndako na yo ozangi kimia na fami na yo mbongo wana nyonso soki bafuti nyonso ozokendaka na badepense parcke bolingo eza te tomitalaka tozala na bolingo bolingo vrman ezalaka Clé yali bo so pour na y a dans la vie. Donc bolingo peza to to zalana bolingo bandeko wana vraiment des messages nanga ya pourquoi o na linga ki na Cher boutchou, cher abonné et cher connaissance, en tout cas si c'est la toute première fois de visiter notre chaîne, surtout n'oubliez pas de vous abonner massivement. Abonnez-vous, partagez, commentez et aimez nos vidéos. En tout cas, et ça la biso oyo to chaque jour toko. Et qui toko Makasi toko mi vraiment na souka souka ya solo na biso. En tout cas, la famille, je vous aime bien. Je prie pour vous que Dieu vous.